Il paraît-il que yo nde kutu moto osupportaka mobali, bato tu bayebi amela kuna bambongo ya YouTube. Nazo comprendre te, basi yango ba YouTube, nayebi te yaka nini, kotula kaka to nini. Demeure, na forme no, na taille no, na manque ya propreté no, yo komanquer bawarrior respect. Vous commencez à exagérer. Yo bapesa eloko boya Bev, mwana mwasi oyo Nzambe. Bev, bapesa eloko boya bino, osala baventure. Nayebisaki bino ndenge natraitaka bato tu basatakaka na bawarriors, ndenge natraitaka bato tu basatakaka na Fally. Nabaki na kotraiter mutu nyonso, ezala ute pa Fally, ezala bando olobela Fally bien, il faut komo déconner, na kotraiter yo de la même façon. Oyo eza émission recadrage, univers Warriors recadrage, rubrique ya sika tosali, bomona na bagénérique. Bev, yo komosala biso fier, yo bosani nde oyaka. Bev, yo elongi no evandaka na fond de teint, nga nayebi otambola na fond de teint monene na poche na chiffon wana. Bev, kanisa ntango tokenda déjà, olata gilet toboka, oza na eloko te. Peti na ngai, bino yo bakabila eloko boya. Yobi combien de mama osengaka na dévoile na fundo, natanga na bakombo bamama oyo osengaka sengaka pampamba, ba 100 $, bambongo ya mike, ba 100 na ba 50 na ba 30. Boza na baeloko te, bino misato wana, me bolingi kopesa apparence. D'ailleurs, bamisusu balalaka kuna na studio wana, bokoya bwana bandako te, bouta bamonga fula kuna, bosokola bamai ya mabulu na bakati kuna, boyopesa bato baimpression moko ezanga ntina, neti boka danger. Boza beloko te, bapapa. Mais botika na s'exprimer lelo sur cette dossier, sur ce dossier. Oyebi ke ingratitude na Congo ekóma neti eloko ya malamu. Omoni nde bato basala makambo malamu mpo bato basepela to mpe bazala note malamu epa Nzambe, nde bato bakóma kosala ingratitude comme si ezalaka na mwa salaire mwana suka. Demeure, Demeure, comment kokóma motema mabe jusqu'à ce niveau? Comment est-ce que okozala ingrat jusqu'à ce niveau? Capacité nini oyo Demeure ozala nango oyo esalaki toyeba osan pour avant opusana pembeni na Fally? Bobandaki koloba eloko oyo moto akokaki kokipe bino te. Po quelque part eza normal que avant bosala promotion ya artiste, il faut afuta bino. Moto amvula bino azala te, bato bamona yango normal, eza bamédia na bino e bodécider bongo, bato barespecta avis na bino. Mais bokoma okende mosika. Là maintenant, vous commencez à manquer le respect à Fally, indirectement aussi à tous les Warriors gratuitement. Demeure, est-ce que yo vraiment na ndenge bien, ndenge ozalaka, yo komanquer ba Warriors respect? Lelo yo Demeure okoma owanganaki bawarrior bayeda yo te. Yo olingi babimisa bawarrior, babimiselo bamessage oyo otindelaka bango na groupe osala, osangisa bawarriors wana, oyo otindaka bango batindelo même crédit. Demeure, ndako novandaka, omata okita, so mpo change eya problème te, mais garantie wana, omata okita, olinga olinga te, vérité de ebima. Bawarrior basangisela yo mbongo, tu as reçu plus de 4000 $ mpona ozwa ndako wana, ata owangani. Et puis demain olobela belle famille, ozalaka na belle famille te. Ozoka ata soni te ke oyobaki ozala na belle famille. Oza na belle famille, moto akozwa kilo mpe courage aloba mama belle famille, moto aza marié légalement. Okogarder kolobaki belle famille na yo entre yo na bamaster na yo na environnement, okoya olobela biso na TV te. Yo bala te. Demeure, il paraît que, il paraît-il que yo nde kutu moto osupportaka mobali, bato tu bayebi amela kuna bambongo ya YouTube. Nazo comprendre te, basi yango ba YouTube, nayebi te yaka nini, kotula kaka to nini. Demeure, na forme no, na taille no, na manque ya propreté no, yo komanquer bawarrior respect. Vous commencez à exagérer. Yo bapesa eloko boya. Bev, mwana mwasi oyo Nzambe. Bev, bapesa eloko boya, bino osala baventure. Nayebisaki bino ndenge na traitaka bato tu basatakaka na ba Warriors, ndenge na traitaka bato tu basatakaka na Fally. Nabaki na kotraite mutu nyonso, ezala ute pa Fally, ezala bando olobela Fally bien, il faut komo déconner, na kotraite yo de la même façon. Oyo eza émission recadrage, Univers Warriors recadrage, rubrique ya sika tosali. Bomona na bagénérique. Bev, yo komosala biso fier, yo bosani nde oyaka. Bev, yo elongi no evandaka na fond de teint. Nga nayebi otambola na fond de teint monene na poche na chiffon wana. Bev, kanisa ntango tokende na digel, olata gilet toboka. Oza na eloko te, petit na ngai. Bino yo bakabila eloko boya. Yobi combien de mama osengaka na dévoile na fundo na tanga na bakombo bamama oyo osengaka sengaka pampamba, ba 100 $, bambongo ya mike, ba 100 na ba 50 na ba 30. Boza na baeloko te, bino misato wana, mais bolingi kopesa apparence. D'ailleurs, bamisusu balalaka kuna na studio wana, bokoya bwana bandako te. Bouta bamonga fula kuna, bosokola bamai ya mabulu na bakati kuna. Boyopesa bato baimpression moko ezanga ntina, neti boka danger. Boza beloko te, bapapa, boza na beloko te, boza na beloko te. Bopesa baapparence ya lokuta nyonso oka mpo Fally aboyi na ye, nyonso oka mpo Fally abloquer na ye bino, nyonso oka mpo Fally alingi na ye lisusu te. Likolo ya baimpolitesse na bino ezanga ntina, bomo manquer na bawarriors, vous continuez à manquer de respect na Fally. Demeure, gare toi, gare à toi. Mo neti ya boye, nalobi nanu te mpo neti yo naka pena na mama koloba no naopekiso na interdire yo. Kanga munoko. Soki nayoki yo lobi lisusu, ekozala vraiment très désagréable, très très désagréable. Tu vas pas apprécier, je t'assure. Bev, ferme ta bouche. Soki nayoki olobi lisusu, ekozala désagréable makasi. Mombaya, ferme ta bouche. Soki nayoki olobi lisusu, ekozala désagréable. Ekoma guerre, guerre 40 à 45. Moto akopekisa nga na koyoka kozala te. Bokozwa séance ya ba 3 émissions par jour pendant un mois et puis tokocontinue na bongo te osila, mpona kolakisa bino clairement ke boza ba eloko te, bozalaka na eloko te. Tozalaka na bino na Kinshasa ata bwana bambongo te, bwaka na mituka te, bozala na bandako ya malonga te. Bandako bofilmaka yaka bino te, toyebi bape na bino esika bokendaka, eza bandako na bino te. Demer, ndako ovanda komata okita, garantie wana ya bawario. Olinga olinga te, bapreuve de paiement oya, bapreuve ya bawestern monega, tokobimisa yango awa mpo namoni babêtises ekoma oleka. Petit na nga Bev, oyo oza na eloko te. Il paraît kwaka pe mais kipe yango ezofuta pe te. Bazotika na bandingo na ba 400 $, babeti, bakosi 500, babeti, bapesi 50. Donc oza na nzala makasi. Bev, yo koloba keno bango bakabelanga eloko na kima. Petit na nga, boni baventure boye? Kotoza na Kinshasa, toyebi bino nde bozalaka te. Bolalaka na studio, bamusa eza kuna na bastudio na bino bosala. Nga nakolala na studio? Nga so nasali studio, eya mpo na baémission. Nga na warrior, so nasali studio, eza mpona baémission, eya mpona olala te. Naja na ndako, donc sala studio kala mingi. Année prochain ezala kaka mpona boulot. Nakei, nazongi. Soki nalali kuna, eza msu mpo heure ekoleka to likama mo ye moye, nazonga ndako. Ezala te bwana beloko te, bozalaka na eloko te. Et puis boyebi ke nakokosa te. Bwana eloko te, bapeti na ngai, bwana eloko te. Bino misato wana boyokana mpe bosangana, bato misato bwaka na beloko te. Boni baventure boye ko? Bino manquer ba warriors respect na bino ba neti yo Bev, yo so ba warrior te. Bato bango neti lelo, bato bayebako bien te. Bato bayebi yo eza kaka ba warrior. So tali bien na communauté, bato bayebi bien ba warrior ekoya biso te. Bato tu bayebi biso na bapasteur na bapoliticien. Biso bato tu bayebaka biso neti biso te. Et puis bawarrior wana bayebi yo mpona Fally. Ntongo ozalaka na Kofi, bawarrior bayebaka. Bozongela bafanatike ya bamusicien, bokende olobela bamusicien na bino bokumisaka. Mombaya, obaka bafanatike ya Kofi, kende na olobela Kofi. Totala no soki oza na bato baotalo. Kende olobela, alobelaka Kofi, kolobela suma Fally te. Mponga bokoyebisanga kolobaka esumaka makofi te. Bato baotala kaka po bawario baza baleki bato tu. Yo Bev, surtout yo mpena, so omeki mpo yo kutu oyebani te. Nayebi so vérité, oyebanaka no, oyebani no mpenza te. Bato ebele bayebi yo te. Bato bakoyebo ya baorchestre mosusu ya bato ba accro na internet. Biso soki eza na bato batanga internet vite fait, bayebi biso. Bomona mamo nasala bino na Braza te, na bamboka tu tokenda, bomona mo nasala bino te. Ngai na bamikonzi bayebi nga, na bagénéral, na baministre, na banani bayebi nga, mais nakóma na arrogance ya boye te. Nakendanga mpe Poto ndenge mona bino. D'ailleurs, na Poto na vivra bien koleka bino, nazwaka bahotel ya luxe, nalekaka bino na vie wana, mais naza moto ya matuivi te, na moto ya matalana te. Nalakisaka bato bino kaka boya olakisa mokili ake Fally aconsidéra bino koleka bato tu na mamna na lokuta. Bolobaki biso Fally ye moko kande. Mais non, attends, vous commencez à exagérer. Nga sikoyo, nga mona azwi na charge ya makambo, namona eso bino mpo na komona na ye biso na kosepelisa famille te, na kosepelisa motu te. Ata bapekisi nga na koyoka te, na bien motu te akopekisa nga nayoka te, à part ye mo Aigle alobaki tika. Soki mona bien motu akopekisa nga na koyoka, surtout babiro basoutenaka biro oyo, babiro kuta bato te, babiro te, biro moto moko asoutenaka bino, soki ameki kaka koyebisa nga likambo. D'ailleurs, ye kuna na kandani makasi mpo ye atindaka bato bafinga bato, bato no ya créa wana bafingaka fingaka nga. Nga na okipe bango te, nakozongela kaka ye mpe kaka na nsima na bino, mpo bino ye moto yango akoantete bino. À bon entendeur, sali.